Mama, Olobi Zemi a 9 mois et Limoué. Fallait la botte la semaine passée. Et Limoué. Et Limoué. La bande qui va se peine ma camion. Fallait la botte la semaine passée. Na confirmation, il y a docteur qui est aux Zemi. Na confirmation, docteur. Mais si quoi, au télémibo et Limoué. Et Limoué, mon bain n'a pas ça. Et Limoué. Est-ce que vous avez eu ça? Si quoi, au lingo, il y a un que Mokili n'a pas eu ça naturel. Non, olingo yem sangai mokilio tozali ezaka naturel. Bala libosote na kutani na makambo oyo. Enju na zote ya na moto abongisa na magembo. Mama moko kaka boye zemo elimwe na sambeli tozo sala. Seradi libungu na yeza la kiboye ekomi pla. Tango na sisi ko sambela wi le bonnet tozo kende na nzela zomi e raparet. Mususu wa yeko muna angana biro awa alali alamukine tilelo tangu wa yaki mama kutu waza bien mamu waza bien yesuke panzani na oyebi mwasi tukia uti kubota neti mtu abeli mtu aye aye kumuna angana bi papa na lali lobi nazana zemi ya wimwa edemi tala lipumunangai munene menala mukana tongo tala lipumunangai dengeza pla habite mama uzo kosa alubi azos neti mutu albeli libo abina kosa te nazo ipsa kuna lali zemi mena lamuki ezati eke wapi balimusi eloko yosu balimusi na vina yo avon ye aya zambia si apimisi paro restauration na lobeli zemi oyo esonga na place mama mata isi mata telema Tele makuna baluka zonga libozo zonga yes na so awa tele mawana mutimo kwa tele mase meno tomula mabona tika papier wana kana misu nayo au nom de Jésus denge na symbole maboku na ngai ungu ya zambe et traversé yo bisika ba limusi zemi wana na déclaré ezonga en place ezonga en place ezonga en place yes. Au nom de Jésus ezonga en place yes. Na commandé restauration Amen. Maloba ici est précédé que yoso et bungi restauration et salem maintenant yamba restauration Bonsoir. Yes yango wana mama yamba restauration Bonsoir. Yamba restauration Bonsoir. Na déclaré zemi wana 9 mois dengue au lobby la kisanga papi wana na déclaré na lobby esonga na place bisika balimu si na tindi kake ya zambe eno kakuna kake ya zambe eno kakuna thank you Jesus Yes, Jesus. Mama, denge nazo prophetize, nazo yoka makelele. Mashallah, baya tege dege. Alobi konze prophetize, ila ubi embrui. Oh yes, na minute oy, na lobeli mwana, aba na koninga na nakati ya libumboi. Nazongisi semi wana. Songi bazana nguya ya kolimu isanga nazana nguya ya kozongisa. Na deklare nazongisi yango na kombo na Yesu. Nalobina zongisi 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 yango na kombo na Yesu. Nazongisi yango na kombo na Yesu. Nasongisi angona komona yesu ekapayata bayate eros fire nasongisi angona komona yesu nasongisi angona Songs are gonna come on us. Meshopa yataka
Abati, abati, abati. Elle est pas bonne, abati, abati. Oyoki. Basalini. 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 Ya yo yo bani mwisi na songi si na koma na yes power yes power yes na zoyo kaprui kaka boye ya yo bani mwisi na songi si na koma na yes na songi si na koma na yes na songi si na koma na yes. Yo nani? Yo nani? Dis-moi. Yo nani à la base? Yo nani? Yo nani? Parle. Yo nani? Fona sambi sa yo. Bozali saka. Boza banani. Boza banani. Boza pokilo. Pokilo na ye. Mama na ye. Papa na ye. Siko boli mwisi zemi ya 9 mwa, pona nini? Boli mwisi ya mwopo mwano azala nibumu. Azala destine profetika mwopo bebi sabisa ya la miso. Ya mwoto libu siyamo. Ya mwoto libu siyamo. Me tozo gisi. Apati ya lelo. Soki bumekiko zonga. Mabele oyo zambe nanga asali. Eme la bino nyoso moko na moko. Na kombo na Yesu. Na deklare azobota. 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 Na kombo na Yesu. Eske toko kiko pete la Yesu mapoko makasi. Me shabada. Papa. C'est ta femme. C'est mon épouse. C'est ton épouse. Est-ce que femme est correcte? C'est mon épouse. Ça va, tu as français, moulaï, moulaï. Ok. C'est ton épouse. C'est mon épouse. Ok, papa. Oyebi makambo elekisiko. Oyoki. Kosolo lana motote. Kofinga motote. Kobenga motomokote. Etaliyo te. Sinon, pour bébé ici. Vous comprenez? Voilà. So yeba ke Yesu alobi un ennemi a fait cela. Yes. Oyo iza bitumba ya munguna mezambe na yo alongisi yo. Amen. Na kombo na Yesu. Mama, viens ici. Azo talanga za choqué. Telema pembeni ya mobali na yo. Meshoko poria takapalata. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Na pamboli couple na bino. Je bénis votre couple. Et na prophétise. Et je prophétise. La grandeur vous appartient. Mune neza bino. Bozo bota. Vous entrez. Saint et sauf. Saint et sauf. Na pameli complications yons. Je maudis toute complication. Oyo bango balimu si. Que eux ont fait disparaître. Zambe nangai azongisi. Mon Dieu a restauré. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Christ. Na libéré bino. Je vous libère. Kende. Allez-y. Zonga na témoignage. Revenez avec un grand témoignage. Kende. Allez-y. Zonga na témoignage. Revenez avec un grand témoignage. Kende. Allez-y. Zonga na témoignage. Revenez avec un grand témoignage. Kende. Allez-y. Zonga na témoignage. Revenez avec un témoignage. Alliance yonso. Toute alliance. Et a détruit. Et baby sabi. Merci mon Dieu mon roi. Attends mon compte mon na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ. Tosambeli. Amen. Bete la Yesu wana maboko makasi.